Chaque jour, des enfants vivant en orphelinat ont besoin de bien plus qu'un toit. Ils ont besoin d'espoir, d'éducation, de soins et de personnes qui croient en leur avenir. C'est dans cet esprit que l'orphelinat, la Maison de Cœur lance l'opération Pesaetiquet Sourire. L'objectif est simple. Rassembler une grande chaîne de solidarité où chacun peut faire la différence. Même avec un tout petit geste. Un don symbolique de seulement $1, 1 euro ou un livre sterling peut contribuer à améliorer le quotidien de ces enfants et leur offrir un peu plus de sécurité et de dignité. Pour participer, vous pouvez envoyer votre contribution via M-Pesa au plus 243 820 830 019. Pour toute information complémentaire, contactez l'équipe sur WhatsApp au 44 7435 364 668 parce qu'un simple geste peut changer une vie. Partagez cette vidéo, laissez un commentaire pour encourager cette initiative et dites-nous, selon vous, quel est le plus beau cadeau que l'on puisse offrir à un enfant? MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Mbote bandio babolingo, mboka mba makambo ezanga te la mifa. Mboka makambo e bolali bolamuke likambo, bolali bolamuke likambo. Bola nana maman. Bonjour la famille, je vous apprends amèrement qu'il n'y a pas d'avancée en ce qui concerne les dossiers de l'extradition de Béni Nkenamwepo, car la RDC n'a jamais fait sa demande d'extradition d'une manière officielle. Et je vous apprends également que les deux commandants de la police du Congo-Braza qui ont mis la main sur Béni Nkena et l'ont interrogé ont été rétrogradés depuis hier de leur grade respectif des commandants de la police au brigadier simple. Et après leur interrogation, ils ont été détenus à la CUD. Donc c'est la RDC qui décide maintenant à la place de la justice du Congo-Braza. Les hauts placés est tellement influent qu'il a donné l'ordre et ce dernier est exécuté. Nous exigeons l'extradition de Béni Nkenamwepo et nous exigeons que justice soit rendue pour Valia Messi Issa. Merci. Bonjour. Je crois Bolandi. Congolais aza moto atembe na kofinga, bato belé baoya kofinga, baoya commenter négativement sans koyeba ba vérité. Topé sans koyeba moboko ya likambo. Pour votre information pour na bato ba yebité, monde to ute omona bakangi Béni Nkena na Braza. Bazui eza lokuta eza penza ye ko eza ye. Eza qui grâce à Mamou, c'est Mamou qui a informé. Certainement, bato ba benga ki, nga benga prix Nobel. Mamou wetu. Mamou wetu Mamou akubenisha. Na oseka parce que ne ba congolais des fois ba finga ke za bato bele ba linga kaneti ngana linga ye mingi. Elle fait bien son travail. Munyo sa zanga ba côté positif te côté négativité. Ba lo ba comment ya yeba ka nyonso siko ayeba inde nini ke bewa Béni azana Braza to wana Béni. Muto edaki po bazwa Béni bo monde ba to kanga Béni wana. Muto edaki ezai. Preuve, les petits frères propres de Vali Amisi a confirmé ça pendant son interview. Bato bele bolanda ki voilà, a confirmé que Moutou a bengaki bango, pour ebisa bango, bisika,
Beni Azalaki, eza mamu. Et tant bakei, effectivement, c'était lui. Ne ba benimbi là-bas au Kangaï. Donc, ma solo boyoka ki awa ki o sope l'état congolais na Brazza basangana ki tobe ba travailler ki ba collaborer ki ensemble pour ba luka. Mobomi bazuye lukuta. Et mboko ka boy, bazo ko sakana na biso ne bana mike do bako. Ah, que Dieu nous aide. Congo mayele sila kaka nde na bisa bino. Maloba des fois sila mais bon. Biso ba toi fois tolike kaka, tôt ou tard, nzamba hotelema kaka. D'une manière ou d'une autre parce que toyeba soute to ça neti nini. Na ba konjo to na bango. Et l'homme a longué au bimate et ça a pété. Donc l'état congolais c'est qui est fort mon côté. Comment il s'appelle? Ministre Nabino il y a justice aventuré, hein? Tente comédien il y a balobaranini. Il y a mauvaise qualité. Donc na ebi kutu tena ça même ba qualification. On monte ba tolo la ba dan non hein. Ba tolo la ba comment les arana? Dinosaure, c'est important. Bazala kaka. Nga kofinga ezani lulenge na ngate me bato wana fo bazala kaka. Ah oui. Oh mamboleka na mboko. Soit monter Mathéo kokate. Tata na pese bato ba espoir à lokuta ouais. A krosi bato me ministre de justice. Les lotos zapi. Le monsieur il est en liberté hein. Je crois que la vidéo est au tambola yaye. Nangonga o pendant que je parle. Tout ça le 18 août 2026. La vidéo il y a Beni et au tambola. Il y a week-end dernier. Na Brazza, ba mona na boîte de nuit. Ba filma ki bato ba kenaki na boîte de nuit ba lingara vivre ba lingara ambiance. Ba filma ki et na moni même moi na moi si mona ba commentaire aka moi ya lobi oh na mona ki e me na dutaki. Nandimaki te ke kozala ye ezaki penza ye ko la fille ezaki kuna et puis abakisi lo mo alobi ah il est très bien protégé donc même ici kazakuna il est protégé librement zoke na e boîte et bon pelo na lo bala bombi peut-être dans sa vidéo musuna kangi parenthèse ana liberté azane na kimia boyoki ke ba commando ba interviewa ki pour le loto yoka ke toto yeba ke très haut placé mon mutatinda qui a boma et que effectivement c'est lui qui a tué parce qu'il y a à reconnaître en demi tout l'année on a ma vidéo donc ba uti ko kitsa bon ba grade ba longo ba commando ba kitisi ba on a ba comme ba zongi si ba on a grade assez à souka à cause de loko wana et puis apparemment ce peut baza ko landela bango ce qui est Afrique et tika la Afrique donc très haut placé wana aza très haut na Congo car ya bisoté apparemment il a Brazza donc on ça mais beko bato bele ba on dit matin mais c'est ça la vérité hein, parce que na utu informé bino que mutu asali ke mbakanga Beni ndenge to mona ba vidéo awa ezali mamu nzama batela yo bo sambela mingi pona mamu bino bato ba ko finga réseaux sociaux bino bato ba ko finga bazuza réseaux sociaux bon musala munene to sala hein de poto mona Beni nde ba uta ko kangai awa avoué na monoko effectivement ene muta bomaki vali et batina qui na très haut placé et ça grâce à mamu obo fingaka er nyonso monoko munene misu menene c'est grâce à elle et loro ba konzila mino ba kwa osate mamu nzamba batela yo nzamba bomba ona libota na yo c'est ça donc bon na réseaux sociaux tout ça là musala koleka ba konzila bino mboka Congo mo ba ministre na bino ministre de justice ministre ya toilette ministre ya ba venturier ba tente ba comédie ba sai na ba mangobo na ba comédie kuto er moko ba sala comédie par rapport à ba réalité ya vie boseki mais bo tirer pe les somme bangwana elo malongeza kuna te ko bimara pe kuna te mutu lo ngefa tata mukolo metanda osaka na batu tanda osaba ba blague tata mukolo donc va Beni vali o akufa ki wana aza la tina te famille na ye donc bosana kutu quoi mwana bango akufa te ça problème te mutu de Beni yene muta malonga tina étranger bazo protéger moi ba extrader ezate parce que Congo etikali ko sala yango te baza ko se soucier peut-être to pe baza na tina pas ko sala yango te
parce que balingi pe osala yango te pour na nini pour bayebi le pourquoi. Donc c'est ça information tozali nango ya kopase yango wana mboka Congo nzambe kaka nde na usi koloba na bino ke tosambela kaka moko nzambe akosepela to pa omonaka ngonge ekoki asali mais sinon tolembi tozoyeba te tosala nini mais un temps pour tout nzambe soki bato puissant basuka bapuissant ya mokili oyo basuka ebele lelo baza na sa mabele ebele lelo bakoma eloko te aoleka na balabala mpe otindiki ye mpe mando otambola na bagarde tôt ou tard. Partagez la vidéo s'il vous plaît. Message nazali nango ya kopase yango wana tosengaka justice ya nzambe moto abomi ye nde moto aza juste na miso ya leta moto babomi to mpe akufi ana ntina te procès bango bamonelaki ka ya rebo oyo moto mo akufaki te moyibi mais baye kodefendre baye kokotela ye e aza en vie aza en bonne santé mais bato bakufi bana droit justice te bakenda bango perte esa eloko te tolelaka mawa nzambe aoka mawa pasa ya justice na ye yango na koloba na bandeko na babengi yango nini nayebi te naloba loi bamboka ezanga loi lokola ya bakongo. Vous qui vivez au Congo, protégez-vous, prenez soin de vous, évitez des choses à éviter, vraiment bomi batela parce que les lois sont au koufi yaya ok perte ok zéro surtout sur la famille pauvre lisolo esili bakundi ok zéro ok perte babosani yo parce que na mboka ana justice ezalaka nango te nzambe abombaka bino nzambe abatelaka bino po soki ye te maa trop moto bandeko babolingo. Certainement vous allez très bien, moi je vais bien par la grâce de Dieu. Les amis, on a rapidement la vidéo oyo na passé message na ba congolais nyonso oyo ba utiliser les réseaux sociaux. Donc yo okuta na libaro la vidéo oyo maman abiso oyo je crois ba tobele ba ebié maman Isabelle Miracle on a za mukuse maman abiso na problème à cancer. Mais par rapport à bino boyebi ndenge cancer ezalaka par rapport à stage il y a état il y a traitement en fait est possible à ce traitement et puis à se rétablir mais elo ezoko sala nkoko so ezambongo et je crois ça fait plus ou moins 2 mois bana otini la vidéo ya maman omena zapa ango na kipa ango te lelo na koti quand même la vidéo moko yaye on a joué capture eza live ta na koti na vidéo wana et considérer pe que azali na live na koti na live nde na joué capture oyo ya on a ye na sora bandeo ba congolais ils en adage mo na linga le bambile tela partout ya yo ebilobi te mosu ezaka pona maladie te omoni kosunga so osungi mutu so kabeli mutu ezalaka non seulement semence oyo eobota mbuma mais ezalaka primoko oyo ofuti lobi soki yo pe problème ekomeli yo à cause ya bolamu oyo osalaki ozwa secours. N'avez peut-être soit comprendre. So tangi la Bible dans le livre Ecclésiaste 11 ezoloba kabalipa nayo kabela batu ebele parce que ebi malheur moko te oyo ya lobi nde moi folie balobi kaba po ebi malheur oyo ya lobi te de ce qui veut dire so na kabi lobi malheur oyo ya ngana kobika à cause ya kokabana kabaki certainement comprendre. Bref, bandeko sunga mama o. Mbongo wana o besoin y a des gens au bazan la possibilité ya obimisa mbongo wana tope montana apesi mama zo ke so traitement. Oui.
nde bapoliticien na biso basakanaka na mbongo bakopesa mama oyo mbongo mama zwa 65 000 oyo basengi yo donc normalement fala na traitement ya 3 mois na 1 mois traitement na ezokuta peu près 11 000 parce que babande kotraite na batraitement oyo tozwaka ya ofele ya bapoto mais simbi te ndakende na hôpital ya privé kuna bayebisi ye désolé bakisi tosomba yango ifo mbongo yango nali nameka ko éclaircir eloko moko bomona poto tozalaka oyo bato bele bayebaka te bomona poto tozalaka mundele aza bien aranda mutu nyonso aranda afacilita mutu tu o maladie oza na problème songolo pakala ezosenga avocat wana mbongo te avocat ya gratuit aza o maladie wana mbongo te traitement ya gratuit ezalaka pe mais sikoyo bakopesa yo yango na niveau moko limité bato oyo bazwaka kisi ofele neti na mboko tozali na Angleterre awa NHS asokipaka na bato asokipaka na basoin ya bato bakisi oyo bapesaka bato wana na bato basombaka kisi parce que eza na bato mosusu basombaka kisi eza mosusu basombaka kisi te bao basombaka kisi te babola ya poto sikoyo so ozwaka salaire ya malonga osomba kisi sikoyo kisi oyo bapesaka babola eya ndenge moko te na kisi oyo moto asombi akozwa nayebi te so ocomprendre nazwa exemple nakita na se makasi so oke na shop okuta paracetamol ya 25 centimes to pe ya 30 centimes ezalaka okuta ya 70 centimes ezalaka okuta ya 2 livres ezalaka ok ezala ndenge moko te et soko omeli yango sentir que non oyo eza ya moins cher wana neti nga nazala problème ya barègle douloureuse so nameli paracetamol simple normal esala eloko te mais moment mutu mpasi so nameli yango nayokaka na mwa bien mais so na barègle eke nayoka douleur bandeko bolimbisa so nameli paracetamol wana esa eloko te ya eloko te ata nameli 4 de fois nazwa ibuprofène wana mpe eza paracetamol mais wana eza ibuprofène et ezala prix moko te nayebi te so bocomprendre au fait c'est ça do bato ebele à cause ya gratuité bakufa mais soki mbongo ezalaki alingaka bika eya nde mona mama na biso mais so okontinue kaka traitement na hôpital ya gratuit akota na sa mabele ce qu'on a privé bayebiseke no bakoyede ye bakotraite ye il faut azwa 2 séances je crois so na bosanité na moi et zosenga 11 000 à peu près hein, 11 000 10 800 quelque chose ou encore 900 quelque chose et na 3 mois de traitement il faut azwa et ça 3 mois na 3 mois na basengi 70 000 80 000 quelque chose bah ça les réduction 70 000 ou 80 000 quelque chose bah ça les réduction à futa 65 000 de 100 c'est 80 là au mois bongo et 65 000 $. Il y en a bateau, 65 000 à PC, bazaï belé. Maman Denise a 65 000 à PC dérangé pété. Il y a on aussi un bana maman Denise. Bandego bolanda la vidéo na tina suka. Botin de la bana ya maman Denise. Botin de la bazaï belé bazaï belé dans les réseaux sociaux. Bamanike baza mo ebele. Botin de la bana ya maman Denise topé bato o bakoki ko komisela maman Denise vidéo oyo topé message oyo c'est une femme ya motema monene na uti kolanda 2 jours passé témoignage Pero Loire car moko afingara maman Denise car moko afingara Fati Beton bozo ba passer mangwanga sa wa bomara mwasi na bana mibale ya mikolo atchaka bango bambeli na bité so bo se rappeler et ningisa réseaux sociaux plus ou moins 5 ans passé 4 ans 5 ans je crois mutu akunda ka bango nyonso wana mama Denis mutu azwaka charge ya matanga wana mutu asala ba démarche Pero Loire et wana Denis azali nano Angelo lelo aoma ofinga Denis ye mo mutu apesi témoignage wana ye mo mutu abetili solo abeti ka yango te atangi moi ba demande belé oyo akenda kosala pa mama Denis garçon moko batuta ye na mutuka na bis à l'état ce qui transcose le nini colonne zaka déclassé
bon je les traitements il y a au foot à traitement zaïté parce qu'on a famille pauvre Pero abenga maman Denise maman Denise se faut ça nino ke basala ba démarche ba pero muto mema moi mbalwana na hôpital soki ya mama ye mosoki ya wapi et ba na osenga opération na osenga soki 15 000 ou 16 000 dollars c'est Denise qui a payé. OK, voilà aza mama motema monene pe ya motema malamu asala ba don ebele na loba mpona fraternité maman Denise asala mambo ebele banda kala e bandi lelo te asungaka bana ya maman Denise to pe bato boza na possibilité ko comme c'est maman Denise message botinda ta photo maman oyo et puis singa pasi na ko supporter ba bilo aboité congolais na insensibilité bande ko mbongo maman azo senga rien que ba abonné ka ozana ba on a compte ba ko futele mbongo e ba ko bimisa pe mbongo belete so mutu nyonso azana volonté ko bimisa ta de roi pamba ekoka na espace à 24 heures mais pe congolais azana insensibilité mo na comprendre te bozara bato ndenge nene mais bo finga mindele mitema be bo moni mindele ka bo mbala moko bake basaleli cagnotte ce qu'on a évité pourquoi to sala ba cagnotte te boko créer page ngana makasi na ba blog ba technique te bo créer page bo tia soki compte na ye soki nini ba GoFund so ba blog nini ba benga ngo wana bo sala c'est possible surtout bato ba linga maramingi balanda maramingi na ba réseaux sociaux penyala yena osunga ba orphelin na este akangisa pas moins de 30 000 euros ou dollars je sais pas ce qui dollars ou ce qui est plus ou moins 25 000 dollars penyel bozo eba asala on espace ba jo moke parce que bat balinga rai atali so écouter na sala lo be pona este bat ba pesa ba mbongo ezo senga volonté to sunga mama oyo numéro na ya wero ya ngwana boko komele botindi ata 10 ata 5 so za libanda ya France au moni ko sala on a bandenge mo be komela ya ko répondre yo bande ko réseaux sociaux bande ko bolanda ngai s'il vous plaît ata 5 euros 10 euros même 2 euros tout fait nombre to sunga mama o azwa traitement so biki et aux ali pamboli pona yo pona ngai pe pona ye. Je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les bandes de sa robe remplissent les temples. Des séraphins s'étaient au-dessus de lui et criaient l'un à l'autre, disaient Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Dans les cieux des cieux, là où vivent les rois, il y a des créatures qui l'adorent et les louent. Dans les lieux célestes, là où règne mon roi, il y a des anges qui chantent jour et nuit en sa gloire. Les 24 vieillards et les 4 êtres vivants, ensemble avec les anges, chantent ensemble en air. Ils ont réussi l'homme d'adorer les rois, car il est l'unique, le seul vrai Dieu. Seigneur, reçois favorablement les paroles de ma bouche, car les portes furent ébranlées dans leur fondement par la voix qui retentissait, et la maison s'était remplie de fumée. Glorifie-toi. Dans les cieux, sur la terre, même sous la terre, toute langue confesse que Jésus est Seigneur, car il est élevé au-dessus de toutes choses, et son nom est au-dessus de tout nom. Jésus, je m'avance devant toi, oh mon Dieu, mon roi, unissant ma voix avec ceux des anges, en jetant nos couronnes et des coupes pleines de parfums odoriférants, nous rendons gloire. Ah
matin ta bonté. Voici mon sacrifice, la louange de ma bouche, les fruits de mes lèvres qui confessent ton nom en poussant des cris, car tes œuvres sont grandes. Bienvenue jour dans ta face que 1000 ailleurs, car tu es mon soleil, mon bouclier, ma tour forte. Tu me donnes la force du bif, tu m'arroses d'une huile fraîche. On ne se plaît à contempler mes ennemis grâce à toi. Je prospère dans tes parvis, je porte des fruits, même dans ma vieillesse, plein de sève verdoyant, comme le palmier les justes croissent, et s'élèvent comme les cèdres du Liban planté dans les jardins de Dieu. Dieu de vengeance s'élève pour venger mes ennemis. Il mettra la fin à la malice de leurs œuvres, car il est le Tout-Puissant, l'Éternel des armées, El Shaddai Adonai, El Elyon Sabaoth.